Bambote, pa bandeko nyonso, ba oba kolandanga na miniti oyo, ona air oyo. Bandeko ya Milouze, esali biso pasi. Ça fait 2 ans passé. Bolobelaka makambu oyo ya ba opération ya 2 euros, 1 euro, 1 euro te. Oyo, bosala kuna na Milouze. Lelo, journaliste ya Mukanga Lonzo, alingi ala musayango, e bino bozui pena parole ya ko expliquer fiti, siya, ya Aner, Eliezer, et salipasi. Mais pona nini botuna kiyete, mbongo oyo ya Imperium, oyo to pesa papa oyo Paul Scobar, ya Kisekedi oyo nzoto, ezoko traîner na ba frigo, na Bruxelles, na Belgique. Oyo ayeli biso ba malédiction nyonso. Oyo tozoko mona na miniti oyo. Ezaba Kisekedi. Eliezer, kende kotuna mama Marthe. Mbongo ya ba Imperium, oyo tosala ba cotisation. Plus de 600 000 euros. Au-delà de 500 000 euros. Oyo topesa. Topesa ba 1 euro, 1 euro te. Biso ba musu topesa ba 100 quelque chose. Est-ce que vous calculez toza combien na libanda mobimba? Bandeko ya Milouze esali biso pasi. Eliezer aza mutu bokoki koyambaka te. Nini akosala Eliezer? Depuis abandi koya Europe. Nini ya malunga si asali? Ba conférence de presse ya malunga nini asali? Eloko te bandeko. Tozala batu. Totika ba sentiment peuple congolais. Mboka wana na ba sentiment oyo tozana yango, toko libere mboka wana na ba sentiment te. Tolongo la ba sentiment. Eliezer, ba uti Kinshasa. Ba utokima Kinshasa. Marche oyo bango ba salaki. Oyo bango ba preparaki. Ya le 30. Ba Eliezer ba longwa ki déjà soki ba le 28, soki ba le 29. Ba kimi na ba mukebai. Ba tata ba mama bolongo la ba sentiment. Eliezer bazali batute. Pardon ba oyo bokoki koyamba. Biso Eliezer to rataki yo vendredi na pourquoi? To lukisaki yo vendredi. Comment on a teke toza na silence? Tozo lukisa yo. Okomi ko batama. Sala ba conférence de presse ndenge osalaka. Pesa ba jour na ba air ndenge osalaka ba conférence de presse na yo. Yako sala conférence na Paris, ba conférence de presse na Paris, ou na Belgique, pesa ba air. Okomona biso ndenge tokozwa yo. Toza ebele tozo luka yo. Komona biso silence te, hein? Komona biso silence te. To rataki yo vendredi na pourquoi? To yeba kiteke oke Milouze. Mais si to zonga Milouze, si o déplacé. Biso basakanaka na biso te. Biso ba Congo basakanaka na biso te. Opération wana tozo sala yo tokozwa yo. Tokozwa yo. Yeba yango pêcheur. Ata lelo ate mai, fleuve, a pêché te. Mais jour, a ko pêché kaka. Tokozwa yo. Totiki yo te. Tozoko observe yo très très bien. Batata ba maman Eliezer. Bazali batute. Bandeko na biso ya Milouze. Eliezer. Azali journaliste ya accompagnateur. Ya pouvoir en place. Eliezer azali. Batu oyo bazo sala na gouvernement en place. Eliezer l'aider. Bolandaki l'aider. Pas congolais abosanaka avant. Photo répétaka yango kaka. L'aider Eliezer alobaki yango l'aider novembre. Na ba video na ye. Oyo asalaki. Congo eza na occupation te.
batu nyonso balobela ki na media eba oyo batangela ki ba dictionnaire bazali Eliezer afingi biso kuna auti États-Unis aye lelo susu na Europe boyambiye mais ba congolaise combien de fois tokoyebisa bino et tokoleka na media toye komilakisa mais non Eliezer tokomilakisa pona Eliezer te toza na jaloux ya Eliezer te mais Eliezer soki tozo lobela ye aza ndeko na biso te Eliezer aza mutu oyo bazo kosala na bato a occupation Eliezer aya na bana mulenge Eliezer bango kaka bato a M23 Eliezer auta bulakana ye mutu abando komela bato a M23 ba titre ye mutu azalaki facteur ya M23 na Uganda na babulakana batata ba mama Eliezer azali mutu te bokoki koyamba bandeko ya Milouze esali biso pasi me eza na problème te bozala prudent pona Eliezer nani mutu azolobela Eliezer yeyo aye na pototi bakimit batiki Daniel Safut toyebisa Daniel Safut ke Daniel Safu keba mukeba ina Eliezer bakosakrifie yo Eliezer yeyo baye na poto akomi kobatama Eliezer sala ba émission ndenge obandaki kosala pesaka ba air na ba programme tozo continue koluka yo lelo mercredi yebaka yango lelo mercredi soki oza mobali ya tembe soki oza mobali ya tembe pesa biso ba air na ba jour bisika okosalela ba conférence de presse tokolakisa yo pesa ba air moningo komo batama okozonga ya kobatama soki oza mobali ya tembe bakata yo ba angenga pesa biso ba air na ba jour bisika ozosalela ba conférence de presse mutu a M23 mutu a lukuta bozo wuta na ba leste kuna na likolo bozo koluka succès na Congo central yo Eliezer nani mutu ayebaki yo yo kanisi biso ba oyo ngana kokende na conférence de presse ya Eliezer ata ya mukebai na kesala nini batata ba mama biso tozo kolobela kayango met fois toza ba jaloux ya mutu te mais tozo lobela problème ya République ya Congo pamba te ba kolabo ba leki mingi Eliezer nini aye kosala na poto ba information nini ya malunga kopesa biso okomuya kolokota ba problème obimisa ba problème ekomi makambu ya ba opération enero bongo papa wana Kisekedi bato a IDPS bambongo balia ya Imperium olobelaka yango kende kotuna Marti na Bruxelles na Belgique ayebisa yo makambu oyo ya bambongo tokotiza eske ozalaka kutu yo oye na Kisasa awa uti leste na bifunda na yo ba image ezali na bifunda oye kozwa succès na Kinshasa okomi koloba pe baluozi baboma yo bayebi yo na boma yo mawa pona peuple congolais complexe peuple congolais complexe leki mingi na peuple oyo esali pasi mais Eliezer ayana bato M23 mais bato M23 oyo bozo lobela mais biso ça fait longtemps toyebi yango na kitona biso toza bato a Congo central ça fait longtemps toyebi yango na kitona ba M23 bazali na Mbanza Ngungu bazali na Kayebe ya bazali mais oui bana mulenge obozo lobela bana mulenge mais M23 bangwana ba Eliezer
mais ba yebi opération ya bato ya M23 nini okoyebisa biso Eliezer yo okanisi yo okozwa biso ndenge ozozwa bakongole mosusu biso toza éveillé koleka yo esali pasi na komona journaliste oya mukanga lonzo bo continue koyamba ye bandeko ba oyo nyonso bazoko yamba batu oyo ezala Mukebai ezala Eliezer baza batu na biso te yango bozomona bokabwani ezali koya biso tozobanga mutu te biso toza na souci ya peuple congolais toza na souci ya mboka wana 20 ans ya occupation likambo malunga eza te kaka Eliezer poto Kisekedi po Chilombo poto Mukebai pe oyo poto Mukebai nani Eliezer nani nila koyebisa biso pasi yango tolobi batata ba mama ba oyo nyonso bazoko préparer ba conférence na bango ezoko sala eloko te ezoko boutir na rien. Combien de conférences de presse Kisekedi le père asala to répétaka yango soki totangi ba 200. Combien de ma marche pacifique? Plus de 300. Combien de villes mortes? Donc, ebele. Batata ba mama. Congo wana. Na ba sentiment na bino. Na ki complexe na bino. Boko sala fufu. Yango ozoko mona biso. Ba ancêtre oya biso. Ya ba Congo. Basenga indépendance. Basenga babikolo te. Babengisa babikolo te. O baluba boya. O bangala boya. O bato Équateur boya. Non. Na mitingi ya pamba oyo. Papa Kasavubu apesa. Révolution et bandi. Botuna ba Belge ba yebisa. Qu'est-ce que mu Congo? Yango tozoko yebisa bino. Ba oyo bazoko préparer ba marche. Oyo ke marche méga manifestation. Bokende te. Ba bisi oyo bazoko tcha. Eza soutenu epa ya ba Moïse Katumbe. Biso tolingi ba Moïse Katumbe te. Ba Moïse Katumbe baza ba Congolais te. Ba Moïse Katumbe le de. Ba maltraité peuple kasayen. Peuple à l'est, na busalo. Moïse Katumbe, na l'est. Pabilo bande kwa l'est, bolinga ka kolobela yango te. Moïse Katumbe, na l'est. Ba patroni ni sou bozomona na l'est. Na tali sabino muke. Na tango mobutu na l'est, ba patro bazalaki. Sikoyo na l'est, nyonso patro azalaka susu te. Nyonso ekoma Moïse Katumbe. Ba boutique Moïse Katumbe. Na makala ya koteka Moïse Katumbe. Na bakoni Moïse Katumbe. Bato a l'est mususu. Bazoke neko somba fufu. Na Zambi. Bako kuta Moïse Katumbe si asali ba réservation. Ya ba fufu nyonso. Pamba te botanga ba livre ya ba Tutsi Power. Bayaki na programme ya ko neutraliser tous les patrons congolais. Patron nini bozomona na Congo? Azate. Congolais akomi kone kosenga mbongo epa ya ba Rwandais Tutsi. Mawa. Bakoyebisa bino bozondima te. Pamba te kiskro eleki bino. Lukuta eleki bino. Voilà. Batata ba mama, méga manifestation, toboyi yango.
totie yango pena FIN toboyi yango. Voilà. Eza ba affaire ya ba Moïse Katumbi ba oba ko chaba bis muto ko mata ba bis na bino azate na poto transport eza lokola lipa toza na poste ya ba bis wana te bozo ba bis bo matsa ba famille na bino obo benga ba bikolo na bino ekende bandeko ya ba Kongo kutu biso toza déterminé pour trop c'est trop to compagnie bino mingi na ba affaire nyonso bozo ko sala sikoyo to sengi abandon mukongo asengi abandon ya ko accompagner ka babikolo oyo na babikolo. Voilà botala ba Eliezer bikolo nini zo yamba ba Eliezer botala ba Make Mukebai mais ezo sala biso pasi ba fanatique ya Eliezer ba fanatique ya mauvais goût ya le traître Eliezer na ba Mukebai to pesi bino kaka maloba ke botika ba sentiment botika complexe bolongola complexe boza complexe mingi. Voilà yango mboka ezokende pasi oyo bakangi safu oyo basali boye safu babeti ye tabase à mort ye wana abimi na kamwa kopo batata ba mama esali biso pasi. Eliezer tozo continue koluka yo soki oza mobali ya tembe soki oza congolais yo Eliezer pesa biso ba jour bisika okosale na ba conférence de presse po Mukebai toleka ki wana tomona kiye totali ya maladif baza manipulé Mukebai toleka ki wana tomona kiye totali ya maladif mais mutu tozo luka oyo azoko defie biso eza journaliste ya Mukanga Lonzo eza pasi pour le peuple congolais. Congolaise, Eliezer, nini ya kosala na Congo? Ba conférence nini oyo ya malunga zoko pesa, mais ba Congolais. Eliezer a remplacé ba musicien. Passe. Ba tata ba mama, toleki na media, pour la kotalisa Eliezer. Bonzo vidéo bo partager. Biso tozo continue ko lukaye. Biso na poto ezalaka lundi eza ba journée ba kayu ya ba école. Mais lelo mercredi to chango sous sacrifice. To leki. To yebisi Eliezer soki aza mobali apesa biso ba adresse ndenge bandaki ko sala ba conférence de presse akokuta biso na banzela na ye. Akokuta biso. Yango toleki na media. Poto pese mise en garde. Et yango tolobeli bande kwa Milouze. Bande kwa Milouze. Et sali pasi. Mais fallait botuna Eliezer. Akende kotuna Paul Scobar. Oyo ya Kisekedi. Ba oyo balia ba mbongo ya ba Imperium. Fallait a investiguer ye. Ye Eliezer. Abandaki kocha ba compte. To banda ko chele bambongo. Nyonso wana eza nini? Kiscroquerie. Na pays batu bazo kufa. A combien ko senga mbongo? Mais tout à fait Kisekedi. To pesa bambongo Imperium. Nyonso kiu. Ide pesa yebi yango. Yango to tikeli message oyo. Clair et net. Soki oza mobali. Zongela. Ndenyo bandaki ko pesa ba programme na ba émission na yo ke ba tata ba mama na ko sala émission na Liège naza na Anderlecht naza na Mos naza na Charleroi na sali boye adresse boye
soki oza mobali pesa okomona biso okomona biso bo biso ya mbala oyo tozo continue kolukisa yo ti tokopeshe yo okokuta biso na banzela na yo nano esili te continue kosala batourno na poto me ya kobatama ozobatama soki oza mobali dénoncer ba adresse. Voilà ingeta peuple congolais toza ensemble toleki na media pana komilakisa te me ba fanatique ya Eliezer toyebi bakoloba ba n'importe quoi mais toza na tina na bino te bobima pe bosala po mboka wana ezosenga union fait la force mais na ki union fait la force na buzoba oyo tozomona toko kabwana chaque province abundela ba mabele na bango yingeta ensemble aluta continua a victoire certa ensemble.